Ça va chez moi à la maison. J'ai pas voulu te l'écrire, j'ai voulu te l'envoyer par WhatsApp, un message vocal que tu pourrais entendre et réentendre encore chaque fois que tu auras besoin d'entendre cette voix. Je sais que je t'appelle pas, je sais que je réponds pas souvent aux SMS, mais je t'aime et je pense à toi. Je réfléchis beaucoup, je ne sais rien te promettre, mais sache que tu es l'amour de ma vie. J'ai jamais aimé comme je t'aime, et tu es la plus belle femme que j'ai rencontrée, avec qui j'ai vécu dans ma vie. Je rêve de rester avec toi tout le temps, te faire l'amour tout le temps, t'embrasser tout le temps, te caresser tout le temps, regarder ton nez que j'adore tout le temps, voir ton sourire tout le temps. Nzambe na nguya, olati nkembo, ovandi na bosantu, ozingami na banjelu bakoyembelaka yo ntongo mpe pokwa. Waouh, je suis tombée sous le charme de Momo. Ouais. Ouf, ce mibali nyonso bazala na tendresse ya boye. Oh là là, on aurait moins de problèmes. Ça détend les esprits. Ah, quel charme. Ouh, ya Momo. Alobi, j'ai envie de faire l'amour tous les jours, afin de te neutraliser par mes charmes et te communiquer mon onction qui va certainement transformer ta vie et te fera oublier tout ton chagrin. Ouh! Eyindi. Mbote balandi MDG TV, mafuta ya sika, ezali ngai wa bino mère Dorcas, la grande dame. Kaka nde tomesana koya kopesa bino basango mpe kopesa bino conseil. Oui, bandeko, toyebi te. Nzambe apambola bino, na Nzambe apambolelanga bino. Oui, wana ekozanga te. Actualité, affaire pasteur Moïse Mbiye. Na miniti oyo toza na dossier, trois dossiers ya pasteur oyo ezokosala makelele likolo ya toile, e tokoya na chacune ou encore chacun ya badossier oyo mpo tofungola, to expliquer de quoi il s'agit. Certainement ya na bato baprécédé biso, mais nayebisaka bino ke tozalaka pressé te. Il faut tozwa information très bien avant toya toloba quoi que ce soit. Oui, on a des précisions. Personnellement, j'ai une amie oyo azali très proche. Quand je dis très proche, très proche. Naza servante de Dieu, naza moto na bafaiblesse, mais nakoya kokosa bato te. Ntango nabi très proche, très proche ya pasteur Moïse, asambelaka na Betel. Tellement lobi nazwaki ye te na bamoi, toyosolanga nde na butu, ameki koexpliquer ngai mwa makambo par rapport à badossier ezosala makelele, affaire cellule ya, comment s'appelle, ya Cité Betel oyo eza na Kingabwa. Bomonaki na ba TikTok nde baofinga pasteur Moïse, kasi bato monaki baimage wana. Voilà, wana dossier wana. Toza na dossier ya photo, balobi mbi azoteka photo na ye, bamagie na ye, kindoki na ye. Toza na dossier wana, tokosangisa yango te, tokosangisa yango te parce que ya boire et à manger na chacun ya basujet wana. E awa toye kolobela nini? Awa toye kobeta lisolo ya bavoice oyo bozoyoka. Effectivement, tokoki kowanga nango te. Voix toyoki eza voix ya pasteur Moïse wana, tokowanga nango te. Oui, moi personnellement, j'aime l'homme de Dieu, j'aime l'homme de Dieu. J'ai eu aussi à intervenir na baémission misusu et tout en parlant que la vérité. Nalingaka pasteur Moïse, mais nasalaka souvent la part des choses na makambo nyonso. Bande obolimisaka, naza libanda, mopepe ezobeta. Nasala part des choses, ya mabe tolobeli, ya malamu mpe tolobeli. Voix toyoki na bavoice ya mwana mobali oyo ako pasteur moto ya bolingo, oyo ako chérir mwasi, akolobela mwasi maloba bolingo, akoloba nde makambo bino boyoki wana. Nabona répété, eza voix ya pasteur Moïse na ndeko Gloria. Certainement motuna etunami: voice wana ebimeli wapi, ebimi ndenge nini, et puis ebimi mpona nini? Nameki kosala mwa baanalyse, nameki koréfléchir na mokolo ti na mokolo Nzambe mpe apambolanga na mayele. On a essayé ya kovanda, ya koyoka, ya kotala mpe ya komeka koanalyse. Bandeko, pasteur Moïse apublié photo moko na Instagram na ye ya liboso, esali makelele mpe ningisi bana basi mitu, epesi vrai kipelekese ya ye na Adasa. Qui est Adasa? Bato ebele bayebi Adasa te. Bon, ya moko moko bayebi na bango ye, mais vu que Adasa bala, abota, nzoto se développer na bachangement ya baclimat, parce que son mari habite, Adasa certainement akoma déjà na États-Unis, po mobali navanda na États-Unis. Mobali naza mwana ya mokambi na nga, pasteur na nga nazalaka ne awa. Mobali Adasa aza moko ya bana na ye, apesaki nga même nkombo ya ndeko yango, mekimi nga. Adasa aza ndeko moko, ndeko na biso congolaise, ayembaka banzembo ya Nzambe, ayemba trop na Michel Bakenda, nzembo ya na album ya Michel Bakenda ya liboso. Atande, nzembo oyo nalinga yango mpe mingi, ezokima ngai, ezokima, ezokima, ezokima. Bon, eoyaka so eye na koloba nkombo ya nzembo. Adasa ayemba na Michel Bakenda, Rachel te, mais Adasa, parce que Rachel azali anyame, Adasa mpe azali, mais Adasa nde tozolobela. Pasteur Moïse Mbi apublié photo na ye na Adasa. Nga namoni yango kutu te, mais bayebisi ngai, na vérifie. Bon, nayoki yango na trop na monoko ya 2 3 personnes, bayebisi ngai oui, eza Adasa apublié nde photo ya ye na Adasa na Instagram. Esali bajeune fille mitu mpasi, esali eningisi mitu. Bandeko, Mbi ya bala te, moto ayebi te, oyo ayebi te, mais nandimi te bato bayebi te ke mwana mobali soki abali te, mosali na Nzambe, mpona bato bafréquentaka église te, mpona bato bakotwaka église te, laisse-moi vous dire, bomoni so mosali na Nzambe acélibataire, hein? Sur 100% ya bafille to femme célibataire oyo baa na église, 85 batiaki miso. Siko Mbi evi ke ape star en dehors ya Cité Betel, na libanda partout, bapoto partout, ya na basi oyo bakufaka. Moïse eza nango kutu ya kosamba te. Toyebi yango, balela ya momo, mobali ya mbinga, mobali ya miso elala, mobali ya miso ya fier. Sisi so Mbi azoyemba, boyebi Mbi ndenge alalisaka miso wana bana basi. Nzambe, Moïse, Moïse, Moïse Mbiye, Moïse Mbiye, Moïse Mbiye. Bamisusu balotaka Mbiye, bamisusu balala na foto ya Mbiye na to o prophétesse oyo, mwana mwasi akanga sila ndoki MRB. MRB alobaki Mbiye abimela ye na chambre na culotte. Donc eza clair ke alingaka nde Mbiye, mais mosani oyo akoselaka Mbiye makambo, kosela Mbiye makambo. Mpo na nini? Mpo Mbiye atya ye ka momo mpe moto akara banda mokili ezala mokili. Bandeko, esali ke foto wana eningisi mitu ya bato. Na baanalyse na ngai, j'ai compris ke eza yango nde moto esali ke voice oyo bozoka ezotambola ebima. Soki boyoki voice bien, vous allez comprendre ke eza relation moko oyo esimbaki te. Mutu oyo ayebi monoko lopoto, ayebi français, vous pouvez bien comprendre. Moïse azoloba na ye: "Je ne sais rien te promettre, mais sache que je t'aime." Vous comprenez déjà, quand un homme dit à une femme ou encore à sa chérie, son likangu, tout ce que vous voulez, et que bon, naolaka eloko te, mais nalingaka yo. Bandeko na nga, na relation amoureuse, ntango bato balatani na lopete te to babalani te, bapesani na bapesi na mbongo masanga te, toyebi tout comme ekosimba, tout comme ekosimba te. Ok, oui. Donc la fille, ndeko na biso ya mwasi oyo boyoki, bazalaki na pasteur Moïse, mais ça n'a pas tenu. Et na suka ya voice, quand la fille est en train d'intervenir, azoloba, pardon, azosolola, bokoyoka ke aza na baregret. Oui, so boyoki voice wana bien, na bakota suka bokoyoka ke aza na baregret, elle est un peu déçue parce que mobali mobimba. Akomaka très rarement. So bakomeli ye, mobali mobimba ayambaka téléphone très difficilement, mobali mobimba. Et vous allez réaliser que bakote moko alobi na kana bosani maloba moko alobaki, mais azo regretter. Yaya, motu nyonso ayebi, motu nyonso ayebi ke mwasi moko te loba bafille motu esalaka nango te to ayebi ke no bon, eya nango vie, eya makambo. Olingi mobali ya mo boza bozalazala na bino, botutana tutana, et puis après osali nzela na yo, pasali nzela na ye. Mais mwana mwasi oyo aza consciente to sensé ayebi ke ntango alingi mobali, eya mpo eaboutir relation wana, eaboutir na quelque chose. Sikoyo ebele soki esimbi te, surtout soki esimbi te parce que mobali nde motu aza na penchant, en tout cas ça dérange. Na se basi nyonso boza d'accord na ngai, ça dérange. E komona foto ya Adasa, certainement ndeko mwasi wana mpa milobeli a moto asakani na ngai, ale aniati yango, ou soit ekozala atindela motu. Bino boyebi pire azala na pire na ye. Yango ne faut jamais faire confiance vaguement. Ah, oyebi ke nazali na pasta, tobandi obima na ma Moïse. Ah, mais mama basali ngai ya solo wana, elakisa bapreuve. Ah, te te te, ya mosala na Nzambe. Ah, ngai na koloba te, yo oyebi ti eza entre moi et toi, non? Ah, ok, d'accord. Pire azala na pire na ye. Ntango déjà secret longo ya motu moko ekomi ya bato mibale, eza so secret te. Ntango oyo wana azwi boye nde ntango mosusu mpe ye wana nde moto apanzi, ou encore ye mpe atindelaki motu, ainsi de suite. Ezalaka bongo makambo. Donc bref, voix oyo bozoyoka ya mwana ya Moïse Mbiye, eza Moïse Mbiye, tokowanga te. Moi personnellement, j'aime Moïse, nalinga Moïse. C'est notre frère congolais qui n'est pas parfait, comme tout être humain qui a aussi ses erreurs et ses faiblesses. Mais cela ne veut pas dire que soki moto asalaki erreur to aza na mwa mbeba, fo boya kocrucifier ye, to bobambe mabanga boboma ye, to mpe eloko nyonso ya mabe kobima, ifo bokosela ye to bokindelaki bamakambo parce que ye nde aza démon. Non, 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 non. Mbiye, moi j'aime Moïse, c'est mon frère. Nalingaka pasteur Moïse, j'aime ses chansons surtout, parce que baprédication ne mpenza nalanda te, nalandaka mpenza te, à part moi bamorceau. Mais la personne de Mbiye, moi je l'aime. Banzembo ne mpe j'aime bien, hein, j'aime bien. Et en fait c'est ça, il est homme lokola mobali nyonso, il n'est pas marié, c'est tout à fait normal à entamer relation moko. Soki esimbi, esimbi te. Attendez, aza quand même obligé te abala. So mwasi wana lokola esimbi te, ou encore il faut abala ye parce que aza pasteur to aza, non, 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 non. Kote wana vraiment bolimbisa, mais bobomele moto. Oyebi te l'histoire date de quand, oyebi te, oyebi te lisolo ça date de quand, 2 ans, 3 ans, 5 ans, 4 ans, ntango soki ekalaka kasi. Oui, parce que pourquoi j'ai dit ça, na makambo nyonso mabe oyo ekomelaka Moïse, surtout kala bamasolo ya basi, ba Eliane, banini, croyez-vous que atikali kotia garde fou te, ato azwa ata mwa mayele moko mokie, ameka koluka kotia mwa bagarde fou to kosala attention te? Na ndimi te. Donc eza babiloko, eza baerreur, bamakambo ekomaka, ekomi. Bref, Moïse n'est pas marié. Il se pourrait ke alinga to alingi mwasi, so esimbi te, esimbi te, akotika, akobala te. Donc c'est ça la vérité ya voice oyo bozoka ekotambola. Bon, sauf que voice yango, bato mosusu mpe bazocompliquer compliquer yango, bato ebele bazocompliquer compliquer yango. Bamosusu on dirait basali yango bacollage, parce que na baémission mosusu nalandi, Mbiye alobaka oyo boyoki wana, mais kote mosusu ezobima neti ordinateur. Omoni nde voix ordinateur ezalaka, voilà, oyo ya robot, neti mwana mwasi azorépondre babiloko mwa baforme wana ya bagenre wana. Ce qui n'est pas bon ka mpona kosalir moto, mais c'est pas vraiment ça le problème. Vérité ya voice oyo boyoki eza ke Mbiye certainement azali na relation moko songolo ekesimba nango te. Na bolingo nyonso, si réellement on aime une personne, mais il faut la chérir, hein? Ah, moto ya bolingo alakisa mwasi bolingo, alingi ase ayebisi no na "Je t'aime, j'ai envie de toi", na nani na nana. Bato balobi ono bapasteur bata bikobo. Ah, on est humain. Nazobetela ngo maboko te, naza kokumisa yango te. Sexe avant mariage ya lisumu. Ah mais bato bakweyaka mpe eh? Eh, bato bakweyaka mpe. Nalobi te yo okende okweya eh? Mais nalobi kaka bato bakweyaka mpe. Bref, c'est ça. Donc vérité ya bavoso boyoki wana yango oyo. Et puis mpo tosilisa, nayoki bato balobi ke Mbiye abala. Exactement, il faut abala pour éviter babiloko neti ya baboye. Mais baréseau eza ebele eh? Oyo opekisa Moïse abala eza vraiment ebele. Nakomi komentionner ata mibale to misato. Raison ya liboso, Moïse Mbiye, par rapport à bamasolo na basango toyoka ya ye, c'est une personne oyo on dirait azala na mwa faiblesse ya basi. Sikoyo na baanalyse na nga nasali, il se pourrait baproposition ezala tellement ebele, aobanga lelo oyo soki asengage, eyindela ye soulèvement populaire, non, soulèvement des femmes esalema. Boyebi na libala ya Lord Lombo, toyoka ndeko moko andosambela à l'époque na comment s'appelle, na église ya Philadelphie. Moto ayebisanga, c'était une sœur, abanda mpe koyemba, abi na ngai na mariage ya Lord Lombo, na bénédiction nuptiale, bato oyo bakota, bato baya, eya bato bainvita, eya bato bapointa. Tout le monde n'était pas obligé de venir. Basœur, surtout basœur, bazalaki obligé te. Pourquoi? Parce que pasteur ayebaki soki alobi kaka, boyebi nde balobaki no nana kotelemela libalo, en tout cas ata katikati la moitié église elingi etelema, parce que aza mpe moko na ye. Naobomba yango te, nazoloba yango parce que eyebani nango. Aza moko oyo en tout cas asepelisa mpe basœur na ndenge akosakana te. Lord Lombo, bokilo ya pasteur Roland Dalo. Voilà, donc quelque part ekozala, nalobi te eza yango, ekozala moko ya baraison oyo Mbiye azolinga olobalela te. Raison mosusu eza pasteur so aza célibataire, eh? Ka nde nauta oloba na bino na ebandeli, une bonne partie ya église to mpe ya basœur na église batiaki miso. Omoni Mbiye lelo soko abali, eh? Bato ebele bakolongwa, non pas mpo babanda obima na bango, mais parce que babandaki kotia ye liso. Sikoyo ntango déjà moto abali, akende wapi? Voilà, donc eloko na oloba, bato bayebi aotala mpe ke na operdre population to mpe popularité, bato baokende, baproche mpe mosusu mpe bakolongwa, ta mosusu baproposaka songolo pakala. Troisième baraison eza ebele, Mbiye soki abalaka te, hein? Yango na omentionner bino, mais na kosuka na troisième parce que faut na kata émission. Troisième raison, selon bato balobaki, Mbiye asbala sirène to azala na kisi ya na alliance na sirène. Si cela est vrai, hein, naotya na supposition bino oyo te alobi Mbiye azala na bakisi te. Si cela est vrai, eza mpe raison, oui, parce que sirène déjà oza mobali na yo, okobala te, so obali abomi yo. Ouais, donc eza mpe moko ya baraison. Soki eza ya solo, azalaka mobali ya gege. Mboka elengi, non, j'aime mon pays, j'aime le Congo. Yango aloba ata Nzambe abandeli mokili, apesi nga choix ke ma fille olingi obimela wapi, nga biso papa mboka elengi, de mère et de père, esika mosusu te. Bref, c'était ça. Ka po to amise galeria, botenir rigueur te na bamaka mosusu elobami. Et je vous aime bien. Ezalaki toli kati na bonzambe avec mère Dorcas la grande dame. Conseil na bandeko basi surtout, éviter légèreté, bo éviter la légèreté, hein? To pe faiblesse. Toyebi bolingo eya bolingo, mais mwa baretenue esala bien, parce que so baretenue ezalaka, hein? Nde basi ebele basakanaka na bango, nde basakanaka na bango wana te. Moto lokola Mbiye, c'est une grande personnalité. Soki alingi yo to asepeli na yo, nga motu neti nga na okende naki makango te, na otiele mpenza miso makasi. Soki eza mpenza ke ayaki mpo abuser, donc esuka nango kaka wana, vous comprenez? Donc oza mwasi, yoka toli, kozala zololo te keno mpo moto aza na mbongo to aza nini, aza nini, à moins que ezala kozala na besoin libala te, eh? Olingi no mpo oleka no mpe nzela osakana et puis après. Mais sinon c'est ça. En tout cas, Nzambe apambolelanga bino. Ezali toli kati na bonzambe avec mère Dorcas la grande dame. Quant à moi, namoni bino mbala ya nsima. Partagez, abonnez-vous, surtout baona bas'abonner te. Likez, commentez. Soki boza na basuggestion, question, vous pouvez bokokoma. On va vous répondre, surtout que banuméro na biso edéfilaka to mpe ezalaka wana. De bonnes choses, Nzambe apambolelanga bino, nalingi bino mingi. Merci beaucoup, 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 beaucoup. Oui, mais je sais pas où. Tu veux pas qu'on se voit dans un autre endroit que chez toi? Je veux savoir pourquoi tu as peur de chez moi. Dis-moi la vérité, ne me mens pas. Dis-moi vraiment la vérité. Pourquoi tu as peur de chez moi, de te retrouver avec moi chez moi? Dis la vérité. Moïse, je pense que j'ai pas besoin de le répéter parce que toi et moi savons beaucoup de choses. Et juste pour éviter certaines choses, je préfère, si on doit parler toi et moi, je préfère qu'on parle vraiment en dehors de chez toi. Comme ça, c'est plus sûr. Et puis voilà. Je préfère pas qu'on se retrouve chez toi parce que on doit parler sérieusement. Donc c'est un peu pour ça. Et tu sais de quoi je parle, j'ai pas besoin de répéter ça. On se voit chez moi à la maison. J'ai pas voulu te l'écrire, j'ai voulu te l'envoyer par WhatsApp, un message vocal que tu pourrais entendre et réentendre et réentendre encore chaque fois que tu auras besoin d'entendre cette voix. Je sais que je t'appelle pas, je sais que je réponds pas souvent aux SMS, mais je t'aime et je pense à toi. Je réfléchis beaucoup, je ne sais rien te promettre, mais sache que tu es l'amour de ma vie. J'ai jamais aimé comme je t'aime et tu es la plus belle femme que j'ai rencontrée et avec qui j'ai vécu dans ma vie. Je rêve de rester avec toi tout le temps, te faire l'amour tout le temps, t'embrasser tout le temps, te caresser tout le temps, regarder ton nez que j'adore tout le temps, voir ton sourire tout le temps. Je t'aime, Gloria. Tu sais, les mots me manquent tellement parce que je commençais aussi à me poser des questions et maintenant je me rends compte que je n'ai même plus besoin de me poser de questions. J'ai juste besoin d'être patiente. Et voilà. Ça me va droit au cœur. Je ne m'y attendais pas. T'entendre parler, je l'ai gardé. Et comme je te dis, je le garderai précieusement. Mon point de vue, mes paroles, tu le sais. Et tu sais aussi que je t'aime. Tout ce que je peux demander, je sais que parfois tu es occupé, très occupé même. Mais le moindre signe me ferait aussi beaucoup de bien. Parce que il y a des moments où je pense tellement à toi. Soki ozwi telefone, natindeli yo foto ya sexy sexy, ndenge oloba sexy teya ntatu. Ozwa telefone, soki ozwi, natindeli yo foto ya sexy na ngai, natinda yango ma kokanisa.